merci mingi, Papa André Nzamba Kumisama. Alléluia. Amen. Topamboli Nzambe na kombona Yesu Masia. Pona nyonso oyo Nzambe azali ko sala lisusu na opportunité oyo asili ko pesa biso lisusu na koyeba ko kabola liloba na Nzambe à partir justement il y a moment oyo na kati na radio Planète Béré pona ko kabola liloba na Nzambe ndenge na wuti koloba ezali esengo monene et surtout possibilité moko monene oyo Nzambe asili ko pesa biso tango nyonso tu yango wana tokopambola ye lisusu tokokumisa ye pona tina ya mateya na biso na mokolo lelo tokumisi au Seigneur. Gloire à toi Seigneur éternel Dieu tout-puissant. Papa, nous voulons te rendre gloire, nous voulons bénir ton nom, nous voulons te dire merci une fois de plus pour tout ce que tu as accompli et continue de faire dans nos vies. Nous te remercions pour ta grâce, pour l'opportunité que tu nous donnes également. Merci pour ta main protectrice sur nous. Merci également pour ta parole, parce que ta parole est au commencement de toutes choses. Et c'est par ta parole que tu as fondé, créé le monde. Voilà pourquoi nous voulons une fois de plus te dire merci pour cette parole. Nous prions dans le nom de Jésus-Christ. Tika ete nzambe na bikamwa que yome yozo contrôle na nyoso. Modi mondo tambisa biso lolenge sengeli na kombone sumasia. Nous détruisons toute attaque de l'ennemi contre l'Okonyo, celui que Salama contre Radio Planète Béré, puis contre émission Oyo, puis contre Malobagnon, Soyamo ya Nzambe, Nangonga Oyo, na Kombone Sumasia, Oyo Koya au travers les ondes. Nous amenons captifs à l'obéissance de Christ toute pensée qui ne confesse pas ton nom. Seigneur, dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Topamboli Nzambe na kombone sumasia pona oyo azali kosala lisusu na kati na bomoi na biso. Ndeko molinga mi ezali lisusu opportunité moko monene ya biso kokuta na lisusu na kati na plateau, na kati na radio, na kati na occasion oyo Nzambe asili ko pesa biso. Ya solo mikolo mileki tozalaki na moi absent parce que na moi occupation ndenge ezali ko salema. Mais Nzamba permet biso lisusu tokoma lisusu nesika oyo tozali kokumisa Nzambe penza ko pambola ye na nyonso oyo Nzambe asasili kosala. Tozali ko continuer toujours na mateya na biso ya solo to silsaki te tolobaki ete soki tango epesameli biso tokoyeba kozongela lisusu pona ba oyo tango mosusu balandaki te bazalaki na biso elongo te mais tokoyeba kozongela lisusu mwa moke pona ko comprendre lisusu likambo oyo etali lisolo oyo tozali ko solola. Nzambe akumisama na kombo na Yesu Masia pona nyonso oyo esili koleka dans le nom puissant de Jésus-Christ. Gloire au Seigneur pour la kumisama na ye po ete azali Nzambe. Kolo na bikamwa ndeko molinga mi na nyonso oyo esili koleka tozali kopambola Nzambe pe kolobaki nyonso oyo esili koleka ezali ke tozali kosolola na oyo etali makambo oyo tomonaka na kati na ba vie na biso particulièrement na ba vie na biso tozali na ba situation oyo ekomelaka biso tango mosusu non pas parce que nous avons voulu, non pas parce que tosalaki lisumu moko songolo to non pas parce que totambolaki soki lolenge nini mais makambo mosusu eyaka na kati na vie ezali ba circonstances oyo eyaka na vie. Nous étions en train de parler des bandes de Lazare. Tolobaki que ba bande oyo to expliquaki les bandes de Lazare c'est quoi. Nous avons vu que na kati na mokanda na Lazare ndenge totangaki na mokanda na Jean Bible et le binabiso que Jésus lui-même est descendu, il a apparu devant le tombeau de Lazare. Tango aye bandeko ba accompagnaki ye Marthe Marie na bandeko mosusu ya libota pe na bandeko mosusu na kati na mboka pa bazalaki ba komiti epai oyo Lazare bakundaki ye. Et Bible lobi na biso Yesu alobi bo fungola bo longola libanga oyo. Bandeko mosusu balobi oh non surtout particulièrement sa sœur. Alobi non nani mokonzi ndenga zali wana asasili kopola ezali malamu te to tia ye lisusu to zoyer to fongole sika wana po ekopesa solo makasi boye na boye mais Yesu akipaki wana te
alobi na bango toujours bolongola libanga wana pa yebisi na Marthe yebisi na plutôt na ndeko na ye ya mwasi alobi na ye alobi oh est-ce que na yebisaka yo te que si tu crois si tu crois alobi Jésus lui dit ne t'ai-je pas dit que si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Abi ne t'ai-je pas dit? Parce que tant bangi balongola Marthe mutalobaki na yalobi abi non mokonzi basi alobi Marthe. Abi Marthe. Jésus lui-même alobi Marthe, ne t'ai-je pas dit que si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Et ils ôtèrent donc la pierre tant balongoli pierre wana Jésus alobi a tongoli maboko na likolo a sambela alobi Seigneur abi nzambe na yebeke yo oko na nyonso na yebi ke yo osalaka oyo nyonso na lobaka okokisaka mais esengelaki na loba boye mpona bandeko baza pembeni ala nsima nango abaluki atali tombo alobi Lazare sort Lazare abibi et toyebi ndenge nini Lazare abimaki Bible elobi na biso clairement que le mort sorti ezali kotanga yango na Jean 11 na verset 44 balobi le mort sorti les pieds et les mains liés des bandes et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-le et laissez-le aller. Dans le baki tozali na cadre oyo, il y a première partie, il y a verset oyo 44. Première partie à verset 44 oyo, parce qu'il y a quelque chose d'important qu'il faut savoir. Et le mort sorti, les pieds et les mains liés des bandes. Dans le baki c'est la première partie. La deuxième partie c'est le visage enveloppé d'un linge. Et le visage enveloppé d'un linge. Il y a une différence claire et nette entre les deux portions. Il y a verset moko oyo, balobi na biso awa abimi maboko na makolo ezali lié, mais epai mosusu balobi na biso visage na ye elongi na ye ezali enveloppé na linge moko boye. Basali différence monene ndenge tolobaki ezali important to yeba yango basali différence moko monene entre linge oyo ezali ko envelopper elongi na ba bande oyo ezali ko kanga ko lier ba makolo na maboko. Ce sont deux actions ou bien toloba na motomoko mais babiloko mibale oyo ezali séparés complètement et ndenge ezali wana ezali ko lakisa biso différence entre lié et enveloppé ezali biloko mosusu. Alors toko taka na yango mamoke sima lisusu tolobaki toza toujours kokundola likambo oyo ndenge esengeli. Mais ce qui était important, nous avions essayé à ko expliquer dans zoke nango rapidement ko expliquer lisusu na bandeko oyo bazalaki te tango mosusu to bandeko oyo bayokaki kasi tango mosusu ko bunga moke esalamaki. Donc tolobi que ezali eloko moko ya motuya aussi la différence entre les deux parties. Il y a verset moko kaka oyo tolali kotanga na chapitre 11 et à Jean na verset 44 babi et le mort sorti. Le mort sorti, il faut remonter que tozali en pleine action. C'est pas eloko mo ezako salama to eko salama lobi to esalamaka non ezako salama sur le champ na moment wana le même moment donc ezali action moko instantanée ko ezali ko salama moto oya kufaki abimi le mort sorti tant abimi ba mais makolo na maboko ezali lié et longi pe ezali enveloppé na linge mosusu. Nous avons expliqué que les bandes de Lazare physiquement est lié moto. Mais nous pouvons également aussi faire une interprétation spirituelle sur la chose. Pour dire par exemple que dans nos vies également, nous avons des bandes. Des bandes où ils allaient spirituellement, où ils allaient lier biso, où ils allaient lier nos mains, ils allaient lier nos pieds, ils allaient envelopper nos visages. Il y a des choses dans la vie oyo ezali ko sala effectivement que tout tambola kaloko la Lazare nenge le mort ce mort Lazare qui est sorti hein na ko sauter to na ko pumba po na zali na ko ndima ete azali ko tambola te lokola biso nyo surtout makolo atie un dé mususu na sima biso na pour azaki lié parce que ses pieds étaient liés et ses mains également étaient liées. Il était complètement enveloppé et c'était la coutume à l'époque na mboka wana na partir
na partie ya région wana ezaki coutume na mboka na ba juif à l'époque. Pour eux ceux qui monta kufi na partie wana mingi ezali pe ka ba juif c'était un peu toute la région là. Oyo moto soka kufi faut ba envelopper na ba bande ba tia ba bande tout ça là partout. Mais c'est assez intéressant que que même quand il était ressuscité, il est sorti avec les mêmes bandes. Ce qui est contraire à ce que Jésus-Christ, quand Jésus-Christ est ressuscité, Jésus est ressuscité, mais il est sorti, les bandes sont restées bien, et sika oyo iye oyo batiaki ye ba bande nyon surtout et tikalaki nakati ya tombo na ye, mais lui il était sorti complètement vivant et sans bande, sans lien, sans quoi que ce soit. C'était la différence moko ya kosakanate, parce que Christ lui-même avait dit qu'il est la résurrection. Il est la résurrection. Marthe, oui, Marthe, je suis la résurrection. Marthe, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Il dit, ton frère n'est pas mort, il sera ressuscité. Mais Marthe, il y a oh oui, à cause de ressuscité, tant tout ça. Alors oui, Marthe, je ne parlais pas de demain, ni de... Et c'est maintenant, je suis la résurrection. Marthe n'avait pas encore compris cela. Alors, donc, Tozalina et Sekamoko Oyo expliquer que sur le plan spirituel, nous pouvons également avoir des bandes. Alors, ces bandes sont des bandes qui agissent de manière moko oyo tokoki koloba na ko benga yango na lopoto balobi tacite ngi koloba na miso boyo zali komona te mais makambo zali koleka na se na kuku na se na molili oyo yo zali komona te. Mbato mingi tomoni ba témoignage ya lolenge na lolenge oyo moto mokolo mosusu na kei ko sambela epai moko ndeko molinga mito vandi toza ko sambela et nous prions pour des gens. C'était en pleine prière, il y a intercession, et sur le coup je vois justement un garçon qui est debout devant moi, le garçon que je connais, que namoni oyaza pemene alati elamba kitoko aza ko sambela tout ça là, mais dans la vision je vois automatiquement ce même garçon quelque part en culotte kaki oyo azali attaché, lié à un arbre. Complètement différent, deux visions et ça complètement différent. Oyo nazali komona la réalité nazo mona sikasuko oyo miso nanga ezali komona ezali le lenga telemi liboso nanga za kosambela aza kosambela liboso nanga alati pantalon, alati chemise, alati azali wala tu vois un beau garçon. Mais dans le spirituel, lorsque j'ai vu ce garçon attaché, lié à un arbre, et avec une culotte, tout simplement, culotte morpée à kaki, c'était. Et donc, de surcroît, et donc, cette personne que tu vois en face, physiquement, mais dans le spirituel, azalipe na condition mososo. Et c'est justement ces conditions qui sont dans les spirituels que nous voulons voir, que nous voulons justement toucher. Et nous avons touché ce point-là, Mbala Ebele, Naba émission Oyo, tout ça qui précédemment. Et donc, nous avions dit, exemple, Ebele Oyo, il y a des gens qui ont des bandes, mais qui ne savent pas qu'ils sont bandés, qui ont des bandes, et ils ne savent pas que ces bandes agissent dans leur vie. Nous avons pris effectivement Nathan Moko Boye, tout ça qui m'a résumé Moko rapidement. Il y a vie à David. Du moins, si vous voulez, cette famille de David, où je suis réparti, Nati, Nabako, Kolonaye, Kokeliti, na Juda. Nous avons vu, Neni Makambo, Zaliko agir, Zaliko Salamaka, Nakati, na Oyo, na vie, na famille, na Bango. Comment nous avons vu, Juda est sorti avec Tamar. Comment nous avons vu également que Moana, il y a David, Amnon, est sorti également à violenter Ndekonaye. Il y a Moissi, et curieusement, elle aussi s'appelait Tamar. Et nous avons vu que, également, dans cette famille, c'est comme si les gens ne comprennent pas ou encore n'ont pas saisi la portée. Il y a ma cambo et ça dans ma famille. Absalom, tant à Boti, pe moi, Moissi, à Pessi, pe Combo, Tamar, sans savoir qu'il y a une histoire de Tamar dans cette famille, où les alliés, histoire moko, n'a pas portée moko négative. Alors, voilà pourquoi nous avons vu que David, c'était beaucoup plus les femmes.
Et David, on peut écouter ça qui est, et ça qui est la femme. Alors, tu es comme moi, parmi moi, Moko Salomon, nous avons vu, c'est comme si Salomon a hérité un peu quelque chose de son père parce qu'il a eu au moins 1000 femmes. Et nous avons vu que Eza pour continuer, Eza pour kende. Nous appelons cela des bandes. Pourquoi? Parce que ce sont des choses, quand la chose commence à être transmise dans la génération où Ezali Koya, et comme lien moko na kat na famille, et comme loko moko, comme se manifester, comme on a bangé par le stronghold, et comme loko moko vandi na kat na famille ko kangabato. Donc nous avons expliqué cela. Et nous avons dit aussi qu'il y a des bandes qui sont que nous ne savons pas, expressement visibles et débrouillés. Nous avons pris le cas de Job. Nous avons dit que Job, c'était quelqu'un qui a prié. Nous avons vu cela et nous avions dit que, bien sûr, quand Tangi Mukanda Job, au moins nulle part où Job a commis inceste, Job a commis un adultère, ou bien Job a ibaki, ou bien Job a saiki boye lokuta. Non, vous ne verrez pas. Job, c'était un peu, si ceux qui te l'ont dit, histoire, voilà, c'est comme c'était un homme qui était vraiment un homme, je ne dirais pas parfait, mais la Bible a dit, Nzambe Moralobi, c'était un homme intègre. Il était intègre. Mais qu'est-ce qui est arrivé dans la vie de Job? Nous avons vu comment il a perdu, à perdre ban à sa richesse. Alors, nous avions dit, je pointais quelque chose d'assez important. Je pointais quelque chose d'assez important en disant que c'est vrai, most of the time, Mbalamingi Tolobaka, que non, c'est vrai, tu as vu l'histoire de Job, est-ce que tu as vu mon serviteur Job? Vous voyez? Et donc, et nous avons vu la suite. Mais quelque chose que je pointais qui était assez important, lorsque Job lui-même, lorsque Job dit quelque chose, phrase moko oyo, ezali à peu près, disons, sinon, naloba, qui caractérise un peu, ou encore qui nous donne quelques éléments, ou encore qui nous donne un indice moko important dans la vie, il y a Job. Lorsque Job, par exemple, est en train de nous dire que oui, ce que je craignais, c'est ce qui m'arrive. Et Guy Koloba, quelque part, il y avait quelque chose dans la vie de Job. C'était la crainte, c'était la peur. Il y avait une peur, une crainte terrible. Et c'est pour cette raison-là qu'il faisait de sacrifices chaque fois que ses enfants se réunissaient. Pourquoi? Parce qu'il y avait une crainte. Il y avait une crainte terrible dans sa vie. Et la peur, nous avions dit, la peur peut être aussi une bande dans une famille. J'ai vu des familles où la peur est transmise entre les parents et les enfants. Je connais une famille où ils allaient papa presque surtout, ils ont une peur, ils ont incroyable. Donc, ce sont des choses qui arrivent. Et dans ma famille, et là maintenant, j'ai pris autre chose que je voudrais expliquer ici aussi. Il y a eu des bandes aussi dans ma famille, Mososo. Il y a des bandes Oyo et Salama, Oyo, et Wuti na libota na yote. Nalingi to comprendre sika oyo yango nde pa nalingi to komela na zongeli mateya oyo susu po etende komolinga mi to ba ko comprendre yango mwa moke mwa mingi parce que mituna ezalaki mwa mingi e bande komiki batuna ki batuni mituna ebele par rapport na yango tika na mekana ko zongela yango susu mwa moke nde komolinga mi ici la parole de Dieu nous dit que nous pouvons avoir ces bandes, non seulement dans la famille na Yomoko, mais ça peut aussi être dans la famille Mosusu. Ça peut aussi être ailleurs. Aux yeux en haut, il n'avait pas Youtité, mais et j'ai pointé quelque chose d'assez important où j'ai dit il y avait quelque chose où il y a Motuya. Nazui exemple, il y a famille Moko, famille Oyo, et Vandi Nakati Toloba, Nakati Naba na Israël. Nakati Naba na Israël. Na Mokanda, Otolali Kotanga, Mokanda, il y a 2 rois, chapitre 8. Et donc, Moko ya Motuya, Ezali Kolekesika Wana. Na Mokanda, il y a 2 rois, chapitre 8. Nakobanda Kotanga, Tikana Zouayango, à partir du verset 25. À partir du verset, la 12e année de Joram.
na expliqué que likambo oyo metokozo ngelango lisusu ndeko moningami. La 12e verset 25, la 12e année de Joram, fils d'Achab, roi d'Israël. Et ça est important, il y a recomprendre yango. Roi d'Israël, Joram, fils d'Achab, roi d'Israël. Akazia, fils de Joram, roi de Juda, régna. Au moins, il y a une différence, basali. Tozali dans Joram, moko azaki, fils ya Achab, wapi na mboka ya Israël. Tozali awa, si qu'on a période où tozali awa, période où Akazia, moi na ya Joram, mais Joram mosusu où ya Israël était, Joram où ya zaleki, roi ya Juda. Donc tozali na deux bateaux, deux familles où yazali kotambola awa. Comment ces deux familles et kokoma et sangana? Balobi na biso na verset 26. Akazia avait 22 ans lorsqu'il devint roi. Akazia, au moins, notre lobela oyo, Azaki n'a 22 ans, tant comme roi. Et il ne régna qu'une année. A régné qu'une année, moko na Jérusalem. Balobi, maman na ye, kombo na ye, Atali. Atali, fille d'Omri, en fait, le bako, kolonaye, et un roi, ya Israël, et pas ya Utaki. Balobi, moi na oyo, Akazia, a salika une année, à Utiko Kufa. Balobi, il marcha dans la voie de la maison d'Achab. Na lingi otala likambo monene. Balobi, il marcha, dans verset 27, Bibelobi, il marcha dans la voie de la maison d'Achab. Oh, et loko ya motuya ezali awa. Ye azali, mwana oyo abotami na Juda. Na Juda, na mboka ya Juda. Kasi, na Jérusalem, kuna nde Joram mutazaki mokonzi. Non, Achab kuna, na Joram nde azaki mokonzi. Ye wana azalaki mwana ya Achaba. Mais Bible lobi na biso que ye Akazia oyo azalaki na Juda kuna, balobi azalaki na 22 ans tant komi mokonzi, a régné kaka une année, maman na ye kombo na ye Atali, mwana ya mokonzi kuna na Israël. Balobi ye Akazia oyo balobi, il marcha dans la voie de la maison d'Achaba. Balobi atamboli na nzela to na lolenge ya famille ya Achaba, ya famille oyo ezalaki na mboka ya Israël. Ndeko tala matala loko ya mutu ya awa. Géographiquement, ezali deux territoires économiques awa. Parce que Israël à l'époque a été divisé en deux. Nous avons Israël comme Israël Otoyebi, Israël avec le reste yaba tribu. Na Israël ozaki Juda, Juda mutakomaki akendaki et basanganaki na Benjamin, tribu mosusu wana. Donc bango bazalaki côté mosusu, le reste est attribué pe bango batikali na Israël et puis awa toza na territoire ya Juda. Balobi na biso awa que Akazia oyazaki ko régner na Juda kuna parce que il fallait azala yenazaki roi na Jérusalem azaki ko régner na Juda mais balobi atamboli lokola bato ya lolenge ya famille ya Achaba. Achaba ezali na Israël atamboli lolenge ya famille wana ngiona ngai ndoko moninga mito yebi lolenge nini famille wana ezalaki. Famille Achab yo yebi yango oyo soki tango mususu ko yeba tena rappelé rapidement Achab azaki roi na Israël et lolenge Bible lobaki na biso lobi Bible lobi que moto oyo Achab asali mabe koleka nyonso wana nzambe yebo comme tazali koloba nzamba lobi moto asali mabe koleka nyonso abi asali mabe moko koleka nyonso mais lokola ekokaki te mabe oyo asalaki mabe lisusu oyo ye asalaki ezali kokende kobala Jezabel tant akei kobala Jezabel nzambe asepeli na yango te nde epai nzambe atelema lobi oh nikambo nini Achab oyo déjà ça sali mabe koleka ekoki te akisu kobala Jezabel po Jezabel yo na ngai toyebi pe lisusu Jezabel azalaki mwana ya sacrificateur oyo ya Baal sacrificateur ya binzambi oyo yakendeki kobala etoyebi molimo nini ezalaki na kati na Jezabel molimo ya sorcellerie molimo ya kindoki molimo ya oba nange babengi witchcraft et nyonso tuwana molimo ya contrôle parce que Jezabel ezaki esprit ya contrôle et puis ya koboma Jezabel ezaki molimo oyo ya koboma basali na nzambe ya koboma mosala na nzambe ya koboma makambo nyonso tu oyo etali nzambe
balobi sikoyo na biso soki totangi makomi na Nzambe ke na lolenge oyo ye nani Akazia azali kuna na Juda wa me azali kotambola lolenge ya ndako wana. Donc azali toloba en termes clairs ke azali na bizaleli na makambo oyo ya ndako ya Achab. Ndako ya Achab, la maison d'Achab ezali maison ya Jezabel parce que bango mibalide bazaki wana ezali maison ya Jezabel, ezali maison ya makambo oyo ya mabe oyo neni Jezabel asali na kati ya mokili, makambo ya mabe wana. Mais sikoyo lolenge nini Bible ezali koloba na biso que il marcha na verset 27, il marcha dans la voie de la maison d'Achab. Na lingo tanga lisusu o continuer yango to continuer balobi et il fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Yokana ndenge balobi. De komolingami. Balobi liboso que il marcha dans la voie de la maison d'Achab. Atamboli liboso na lolenge na comportement na makambo nyonso ya mabe nyonso to wana atamboli lolenge na ndako ya Achab. Na bosanité naza ko rappeler yo Achab, Jezabel, ndako na bango. Balobi liso ba continuer Bible lobi et il fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel comme la maison d'Achab. Balobi asali lisusu mabe koleka, asali mabe lisusu lolenge moko ndako ya Achab. Kobosa na te Achab na Jezabel ndako moko. Abi asali lisusu mabe ndengo wana. Atamboli na ndenge na bango. Na ndenge na bango batambolaka. Mais asali lisusu mabe koleka lolenge kaka bandako ndako na bango basalaka. Eloko ya motuya ndeko molingami nde ezali phrase oyo ya suka ya verset oyo. Phrase ya suka ya verset oyo ezali ya motuya kosakana te. Ba précédé phrase oyo ebandi na car ezali na lopoto to bengi yango conjonction de coordination. Ezali conjonction oyo ezali mo oyo ezali ko sangisa. Ezali ko sangisa. Ko pesa kutu toloba non seulement ko sangisa mais ko pesa lisusu explication na tina nini action oyo to likambo eleki na liboso to ya koloba oyo ezali koya. Likambo eleki wana explication na yango yo. Tina na yango yo. Nde balobi na biso lolenge ya tambolaki la lokola maison ya Achab. Lolenge pe asali mabe lokola maison ya Achab. Tina na yango, explication na yango ezali tina nini balobi il était allié par mariage à la maison d'Achab. Au comprendre de komolingami po asanganaki na kati na lien ya libala na ndaku wana. Elingi koloba nini ndo komolingami soki ozali moto ozali kotanga pe molimo na Nzambe ezali kosala na kati na yo elingi koloba ete que nyonso oyo ye abandi kosala to abandaki kosala lolenga azaki kotambola ewuta na famille na yete. Oyo kinga malamu tende ko madinga mi na banda suma moke il comprendre que ewuti na libota na yete. Libota na ye c'est-à-dire na loba awa ewuti to ba côté ba papa na yete. To et pour etali biso que comportement wana pe lolenge wana makambo ya mabe wana koboma makambo mabe wana makambo kindoki makambo mabe ni soto wana ewuti na libota na yete me ewuti na libota oyo yake ikobala epa yake ikobala nde makambo na bango ezaka nde wana elolenge yake epa ye akendaki plutôt toloba yete akendaki kobala epa oyo mama na ye awuta parce que ye awazali mwana ye azali Akazia azali mwana mais mama na yende oyo babengi Atali oyo bauti kotalisa biso na ebandeli kuna sa mère s'appelait Atali balobi mama na ye balobi po likambo ewuti oyo ye azali kosala lolenge ye azali koagir ewuti nde na famille oyo ya libala epai bango car il était allié par le mariage po na libala po na mariage oyo esalama po lien ya mariage oyo nde esalama na libota ya Achab alobi makambo oyo kuna nde eye kokota epai na bango kokamwa te ndeko molingami Bible lobi ils deviendront une même chair Bible lobi na kati na libala
elingi kolotalisa biso ke ndeko molingami makambo mosusu na kati na bomoi na biso elutaka na epai oyo tokangami, na epai oyo tosangani, na epai oyo lie esalami. Elingi koloba ke ezali na biloko mosusu ba comportement, ezali na biloko mosusu façon na biso ya kotala, ya koloba, ya kosala makambo ewuti epai na biso, ewuti na libota na biso te, me moto akomi na yango a partir ya ngonga oyo ya wuti kobala. Donc toloba ete sikoyo soki nalobi to comprendre passage oyo ya motuya, nous pouvons dire donc ceci: tokoki kolimbola boye koloba ete que tango mosusu ba bande mosusu oyo tozwaka na kati na vie oyo tokomaka nango na kati na vie eutaka nde na bisika oyo biso tokei kobala. Nalingi na slow down mamoke isika oyo pona kotalisa ndeko molingami ke tolobi teke libala ezali mabe, tolobi pe teke kobala ezali mabe, non, mais ezali kotalisa biso ke yambo ete nga na bala, yambo ete nga na kangama na kati na lie moka libala na famille songolo, na libota moko songolo, esengeli na nga na yeba libota wana bazalaka ndenge nini. Po soko tangi pe lisusu soko tali mwa bizali oyo tozalaka na wata na kuna na mboka bakoko kala bazaki koloba eke balobi mwana oke kobala olingo bala wapi ona libota wana okomona koko to papa akoseka koloba mwana na ngai biso na libota wana na fami wana tobala na kate. Oh pona nini bakoyebisa yo boye yo yebi likambo eleka te, oyebi likambo eleka kuna te, me bango bakoko bakomprendre bayebi masolo na bango bakoyebisa yo balobi biso na libota wana to na bandeko wana tobala na kate. Des fois balobaka pe ntango mosusu komona eke balobi mboka na biso na mboka oyo wana tobala na kate. Pona nini ndeko moninga miko sosola elingi kolobaka quelque part likambo moko eleka isika wana. Talaki nezali toujours malamu koyeba famille oyo yo lingo bala epai oyo yo lingi obala esengeli oyeba ndeko na betlaki yo lisolo mosusu awa na kanisi na kozongela ngoma moke ndeko mobali abalaki abali avandi na kati na libala baumeli mpe na kati na libala nzoka koyeba te epai ya silei kobala mwasi oyo abalaki azalaki na misala mabe me atikala mpe koyeba te ndeko mpe atikala koyeba te bavandaka esika moko balalaka bavandaka esika moko makambo nyonso to esika moko mokolo mosusu ndeko soki mpe eloko nini aye abandi koremarke kososola mwa makambo mike mike aza komona eza koleka azalaki kokomprendre yango te liboso azalaki lokola voile mais aye kokoma na ngonga moko boye abandi komona makambo mosusu abi makambo namonaka yango te liboso mpo na nini makambo namonaka te liboso mpo na nini makambo ndeko oyo abandi kosambela ndeko abandi tellement ke abandi kosambela molimo na nzambe mpe abandi kosala malembe ndeko mokolo mosusu basili kolala na mbeto balali mokolo mosusu atelema abi biloko nini oyo elamusi ye ayebi mpe ntina te alamuki avandi kaka na mbeto alamuki me azotala sikoyo molongani na ye oyo alalaki na mbeto banda kotala ye kaka atemi kaka afungoli miso azotala ye kaka kasi ndeko oyo ya mwasi ntango alalaki na ye mpenza alali lokola moto akufa mpenza aninganaka te eloko te ndeko oyo avandi atali azotalaka epe azali komituna bakestion na ntango azali kotala boye koumena kotala amona miso ya mwasi efungwami. Tango miso ya mwasi efungwami atali ye amoni ye atuni alobi na ye okomprendre eloko oyo ye atuna mobali kaka yango wana alobi okomprendre ndeko molingami tika na yebisa oyo na kokata lisolo na mokuse me tika na yebisa yo ndeko oyo mokolo wana bawela porte nani na kobima liboso
Babela porte nanya ko bima na liboso. Banda mokolo wana makambo ebongwana. Ndaye ko sosola. Ndaye ko comprendre makambo mosusu. Pona nini ndeko? Po tango mosusu tokendaka kobala ndi okende kobala obi otalika kitoko. Kitoko kaka yo tali olobi ingana obala kaka oyo po aza kitoko. Oh ndeko teka na ebiso lelo. Kobala mwasi te pona kitoko. Kobala pe mobali te pona kitoko. Kobala kaka te pona mbongo. Kobala pe mobali te pona mbongo. Kobala kaka te po asisa kelasi. Kobala kaka te po alobaka anglais kitoko. Kobala kaka te po alobaka français kitoko. Kobala kaka te po yelo lenge na yenga salaka na sepelaka mingi. Non, ndeko molinga mingi. Ya solo ba détail mingi ezali pe important pour na yo kosala choix. Mais ezali malamu oyeba libota nini oyo yo kei kobala oyo yo lingi okota. To libota nini oyo yo lingi okotisa mwasi. Libota nini oyo lingi okangama na yango. Ndeko ezali loko ya motu ya ndene yako comprendre que tango ba parents balobaka tango moso moni boye oye kovanda na ndako oye na mwasi pe na ndako aye pe mbala diboso na ndako ndenge zalaka mwasi aye na ndako po alamba mwa mukepe asunga pe mama asunga na mwa misala etu mais soki na sima na yango ba parents batemba lobi ndeko balobi mwana na biso oyo azali mwasi akobala te to mwana na biso kokota kuna te kokende kuna te to mobali oyo to moni ye mwa genre kokota nano te zela ndeko zela zela po lobi ekoma mindondo te po lobi obanda kokota intercession ya minuit te po lobi okoma te moto akomi na intercession ya ba raison nyonso tu oyo tozali komona lelo oyo po lobi ekoma te likambo ya délivrance vaut mieux kutu autre te likambo avant kutu ekoma yango tango mosusu pona kotala avenir na yo yeba kopona yeba kotuna yeba tuna masolo oyo ndeko molingami tuna masolo tuna ndeko moka lobi tuna makambo nyonso tu tuna bango tuna na kati na famille oyo ezalaka ndenge famille na yo nani yango asilisa kelasi na kati na famille na yo tango asila kelasi eza asalaka banani basilisa kelasi banani basalaka na kati na famille basalaka ndenge nini na kati na famille oyo eske bitumba ezalaka eske makambo ya milangwa ezalaka awa nani yango amelaka nani yango ezalaka boye tuna nyonso tu wana papa na mama bavanda ese papa na mama divorce esalama ese papa na mama papa akoma kobima libanda ayimaka libanda toza na basi musu libanda ezalaka ndenge nini po oyebi te semence nini oyo yo koya kokotisa na kati na ndako tuna makambo nyonso oyo tuna oyeba na ndenge ezalaka eske ya solo basimbaka mbongo eske mbongo ngo basimbaka na maboko basalaka nango likambo po eza na bafamille oyo mbongo evandaka na maboko te eza na bafamille oyo ndeko moningami mbongo evandaka na maboko te bakosima mbongo boye me elekaka na yango akobanda commerce boye ekwei nango na kokweya akobanda commerce boye edindi abanda business boye eleki eloko moko te evandaka na mo evandaka tuna na kati na famille wana badepense ezalaka ndenge nini basaka badepense lolenge nini lolenge comportement na bango liboso na mbongo ezalaka ndenge nini comportement na bango liboso na promotion liboso na eloko ezali kongenga ezalaka ndenge nini tuna mituna nyonso tu wana yeba mwana mwasi oyo yo lingi obala azalaka ndenge nini tuna yebi tuna comportement nyonso tu wana oza kotuna po oyeba ndeko molingami po oyeba lolenge nini vie ezali kokende po oyebi lobi te okoya kokotisa eloko na kati na ndako lobi oyebi lisusu te okomi moto ba délivrance chaque jour okomi moto ba délivrance chaque vendredi chaque samedi chaque dimanche okomi kolala na kati na permanence po na nini po oitunaki te po oyebaki te yo olandaki kitoko me oyebi eloko ekoma te Ashaba alandaki kitoko po toloba epai tozonga Jezabel azalaki kitoko Ashaba alandaki kitoko ya Jezabel alandaki makambo wana me ntango oyo ekomeli na kati na ndako ekoma ndenge mosusu Jezabel ayeko domine ndako mobimba eza pe lolenge ndenge esalamaki na famille ya Akazia na famille ya Akazia parce que Atali oyo azali mokitani po descendance pe bakokolo ya Ashaba na Jezabel aye kokota na kati na libota oyo abandi pe ko domine lolenge mama na ye tokokolo na ye azaki ko domine na kati na mboka azaki ko domine kuna na Israël ye ba bandi ko domine lisusu awa na kati na Juda abandi ko zwa bizali oyo nde akitisi yango pa na bana
akiti songo pa na mwana makambo nyonso tu wana tala tina kutu ayeko boma lisusu kutu na bakokolo na ye moko bakokolo o na ye makila na ye moko me abandi ko boma bango molimo nini weyo kotinda yo ndeko molinga mi okende ko boma bana na yo okende ko boma bana ya mwana na yo to bana ya bana na yo molimo nini nyonso wana po totalaki te azaka ndenge nini toponaki te ezaki ndenge nini tuna mituna ndeko molinga mi tuna mituna ndeko mwasi kotambo kotelema kaka te po ndeko aye po omoni ke age esili kopusana na komi na 35 ans na komi na 40 ans mutu na ye kopropose nga te mutu aye kobala nga te ye lokola ye tikaka nazwa na korate chance te ti chance yaka mbala moko nayebi te soki na kozwa susu chance ete po aza na mwa mbongo ete po aza kitoko namonaki alataka bien solaka bien alobaka bien ye penza masolo kitoko ye penza masolo carré ya solo ndeko molinga mi mokolo yo kotie na ndaku masolo ekokoma losange masolo ekochange ekokoma cercle ekokoma eloko mosusu tala tina ndeko molinga mi ezali important ndeko ezali important yeba kotuna otuna yeba pe ndeko mwasi oyo mobali wa lingi kobala ngaza ndenge nini yepe na mbonga simbaka ndenge nini comportement vie caractère ne ezaka ndenge nini na famille na ye papa na ye azaki ndenge nini po mingi tozwaka semence euti na likolo tango mosusu pe yeba famille eza ndenge papa na ye azalaka ndenge nini azalaka ndenge nini lolenge nini azali ko entretenir pe mama na ye na ndako oyeba ba caractère oyeba biloko yo wana po lobi ekoma bande te na kati na famille na yo po yo po kobota bana oyo kobota kopesa bango nini po na kati na famille likonzi to loba mokonzi ya libota ndenge bible elakisa biso mokonzi na kati na libota na famille ezali mobali nda kopesaka mobali nda pesaka semence ndeko molinga mi alors tala po ete lobi obanda kokanisa lisusu te obanda kokota susu makambo ndenge na ndenge oluka bisika na bisika basali na banzambe boluka basali na banzambe awa okota ba église na ba église po moyen olala susu pongi ezali te susi tango nyonso tu talati na bato bakomi kobela bato bakomi kobela lelo oyo na kati na mabala na ndenge ozaka na famille na yo tranquille na kati na famille na yo moko otikala kobela blood pressure te otikala kobela tension te otikala kobela ba dépression te otikala kobela ba mito pasi ya pamba te otikala kobela ba maladie ya diabète te otikala kobela ba maladie ya ndenge na ndenge te moyo kozwa ngo na kati na libala oyo kozwa ngo na kati na libala po ewuti epai mosusu ewuti na libala okunya pa yo utaki oyo oye kosangana yo yanga dobo na famille na bino makambo na ezalaka te na famille na bino lokuta ezalaka te moyo kokuta yango na kati na famille oyo yo kobala na kati na famille na bino kindumba ezalaka te oyo kokuta yango na kati na famille oyo yo kobala na kati na famille na bino kimoyibe ezalaka te oyo kokuta yango na kati na famille oyo kobala tala tina ndeko molinga mi eza tango monene tango malamu oyo ya koyeba kotuna mituna ya koyeba kosala research o search penza oluka otala oyeba famille oyo eza ndenge nini yeba famille yango kaka awa kaka te na bamboka oyo tozali bamboka ya poto meme kuna na mboka meme kuna na Congo na Angola meme na Brazzaville soki wapi yeba masolo oyo yeba kuna na mboka baza ko agir ndenge nini libota na bango eza ndenge nini ezalaka ndenge nini po lobi ekomela ngambo te tala eloko motu ya bible lobi na biso na 2 Rois chapitre 8 verset 27 eza ya motu ya kosakana te ndeko eza ya motu ya ndeko. Très souvent nous faisons beaucoup d'erreurs dans la vie. Okene kobala kuna okomi na mamba mitu pasi ya ndenge na ndenge likambo kana kite na vie ekomi kokomela yo esika okendeki po okateke ekozala esika ya esengo mais oye ko se retrouver ekomi bololo tango nyonso tu souci na tongo souci na pokwa sans compter oyo ya l'état awa souci apesaka pressure oyo apesaka na mikanda oyo ezali kokwela biso tango nyonso obakisana oyo ya l'état oyo ko bakisana oyo ya libala ndeko molinga mi tala tina bato mingi lelo oyo ba stroke bandi kozwa biso na ba âge ya C na ba âge ya C okomona jeune fille okomona jeune garçon ba 20 ans ba trentaine une trentaine d'années azana jeune stroke déjà akomi kobela okomona tango mosu ndeko soko tali par rapport ya âge na yo ba pesi âge de bo tali bolobi âge na yango ba tali na yo na ndengo zali ko apparaître na âge différence ezali ya kosakana te. Pour nanini souci makambo ndenge na ndenge mati
makamandenge na ndenge mati na moto bato bakomi kobela mitema motema pasi tango nyonso tu motema boye oyo nazokoka susu te okomona ovandi paster sambela mpo na ngai susi nazokoka lisusu te motema ezosala nga pasi okobenga bo okovanda mwa moke 1h 2h du matin ndeko akobenga yo paster nazokoka susu te paster motu ezosala pasi paster nakoki te paster boye mosusu akobenga ndeko mosusu abengi nga lobi paster nakomi na suka soit nakomela poison to abima na ndako to namela poison nalobi mama malembe pona nini ndoko molingami yoka verset 27 2 Rois chapitre 8 verset 27 il marcha dans la voie de la maison d'Achab et il fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel comme la maison d'Achab. Et tu sais pourquoi? Parce que, ou bien car il était allié par mariage à la maison d'Achab. Voilà ce que la parole de Dieu nous dit. Voilà pourquoi il est important, bien-aimé, de toujours demander, de faire des recherches, comme on dit, afin de savoir là où je veux mettre mes pieds, comment ça sera. Malheureusement, Sorotali, Joram, Masalaki, Resèche, Wanate. Et Bible, et l'oko ya motu ya nde ya mwana za obana biso, mwana oya botami a komi ko agir le lenge ya famille, ya belle famille. Ezali ko tali sangai que quelque part molimo na Jezabel ebe kita na mwana wana. Po ya ngonde kiti na mama na ye. Ya ngonde ko kita su se pa na ye. Tala makambo yo ndeko molingami. Nzambe o tuzali ko sambela apesa biso knowledge tango nyonso tu. Bible lobi na biso mon peuple périt faute de connaissances. Ya solo na yoka batu mingi balobaka kozanga koyeba eza kufa ya ndambu te ndeko molingami. Bible lobi ngwana te kozanga koyeba ezali kufa point final. Kozanga koyeba ezali kufa tika ete na poko alelo ndeko oyeba soki yo nano bali te oyeba kotala tango na kobali kozala ndenge nini to tango na lina bala na sala ndenge nini kotama bondeli ndeko nzamba revele yo libota oyo nzamba lobela yo eske mototo mwasi to mobali oyo azali ye wana po soki nzamba la kiso ya lobike kende akopesa yo makasi oyo esengeli mema tatango likambo eye akopesa makasi ya ko traverser yango akopesa yo onction ya ko traverser yango ya ko kende ya ko leka ba difficulté ba obstacle makambo ndenge na ndenge. Soki natangi na mokanda ya 2 Chroniques chapitre 24 na mokanda ya 2 Chroniques chapitre 24 na verset 7 balobi na biso boye Bibi ya italisi biso lobi car l'impie atali yokane babengi l'impie atali et ses fils yokanga indeko ont ravagé la maison de Dieu, et fait servir pour Baal et fait servir pour les Baals toutes les choses consacrées à la maison de l'Éternel. Et Nikolobake, Bazwaki, même Molimo o ezalaka na grand-mère na bango soki pe mama na bango Jezabel. Molimo wana yango wana traversé bango. Tie kokoma na ye atali na bana na ye. Et na kati ya bana na ye ndeko moni batali biso balobi Akazia. Oh balobi, il fit ce qui était mal aux yeux de l'Éternel, comme la maison d'Achab. Bible bengi bango, l'impie. Moto amabe, diabulu makanisi yo mabe. Po bazaki ko sali la balle. Et tala ndenge nzambe azali ko tala abimisi bango poisa. Nzamba lakisi complètement le lenge na bango ndenge bazalaki caractère na bango le lenge bazalaki nde le lenge oyo nzambe azali kolakisa. Oh nzambe na likamo
Oh, Nzambe na bikamo. Oh, Nzambe na bikamo. Salisa bana na yo Nzambe. Mon peuple périt faute de connaissances. Mon peuple périt faute de connaissances. Talatina ezali ya motuya. Olenge pe komona awa. Oyeba bando mosusu kozwa yango na lien ya mariage. Nayebi ke banzela mosusu ezali okotalisaka yango nsima. Oyeba bando mosusu kozwa yango eloko oyo ezali natikala kaka na lien oyo ya libala. Bando ebele koyeba kozwa yango na kati na lien oyo lolenge akazia ndenge asilaki kozwa. Nzambe na bikamwa. Oh, kola amona yo ndeko. Yo oyo ozali kokanisa butu moyo ozali koloba ete Nzambe ozali wapi Nzambe azali koloka yo. Yo oyo ozali kosambela ntango lisusu mpo na libala na yo Nzambe ozali wapi Nzambe azali koloka yo. Ezali eloko malamu ndeko. Toyeba kokanisa mpe kokomprendre masolo oyo Nzambe akokanisa biso. Mon peuple périt faute de connaissance. Naza na feeling moko kitoko te par rapport à libota oyo. On a lobi papa atika makambo wana. Bino bozali ko agir lokola bato na Afrique. Boza ko raisonner te. Biso awa tokoma ko kanisa makambo mosusu. Tozali civilisé, tozali na mboka ya civilisation. Biso awa to tangi mingi. Tozali ko mona makambo ndenge zali koleka. Mwasi wana pe kutu balobi atangi pe mingi. Donc ezali malamu pola biso tanga ko ya awa. Toko vande seka moko toko sala misala. Papa tango mosusu zaka makanisi na yo. Papa lobi na mwana lobi mwana. Nazali koloba no antake papa na yo. Est-ce que ngana koki kolinga te yo bala? Na kolinga o bala. Abi kasi pona nini papa yo lingi mwasi na ngate? Pona nini ozali kosepela na yete abi non. Nazali koloba boye pona tina ya libota. Pomokolo oyo tokenda na mona ba ajustement moko boye. Na sepela na yango te yango na zongi na lobi mwana ngai keba. Mwana insiste kaka. Mwana insiste. Mokolo oyo ndeko molinga mi mwana tindi na babiye po bazwa mwasi alongwa kuna aya na mboka aya awa. Papa na mama balobi bango bakokoma te. Bakokende te ni na aéroport ni wapi. Mokolo ya libala papa kenda te. Papa lobi na kokende te. Ndeko. Hey. Tango mosusu ezali malamu koyola ba parents. Mais ndeko asali motuma kasi pa asali nyonso ke mwasi oyo akoma awa. Lelo oyo tozali koloba pona kata lisolo oyo na mokuse na nikopesa ba détails mingi te. Lelo oyo tozali koloba ndeko mobali akoma kolala na permanence. Ana yebi ndeko tango mosusu kotuna nga awa pe na poto ba permanence ezalaka. Yes. Ndeko akoma kolala akosenga clé ya église abana kolala na église. Soki ayokelaka papa elingaki ezala ndenge mosusu. Soki ayokelaka papa elingaki ezala ndenge mosusu. Mais tala lelo. Eya na biloko mosusu ndeko mongami na famille na yo moko ezali te mais na kata famille mosusu epa yokoti bokomi moto moko. Makambo wani bani ko traverser bino e bani ko agir na kati na bomoi na bino. Oyo mosusu ndeko mobali ndeko mwasi alinga bala mobali amoni mobali angai mobali kaka mobali na ngai yeyo mobali famille lobite ndeko modele to moneli ye penza ya solo mbala liboso yo ke kota la famille mobali ke kota la famille mbala liboso azokende pata la famille ndeko na biso bato oyo toyebi makambo ndenge kaka selon ba coutume selon ba culture na biso okoma na famille pa yokomi moi masanga boye moke esalaka moi bien moi oh papa boni ça va papa nga na tambola ki na yeka kotala bino nazata na eloko te tika simba ta moi moke enveloppe oyo nzamba pambola papa sikoyo pe asambela pona yo papa pesa ta lupemba papa loba ya solo mwana ngai moi ateloko moke kaka biloko ndenge wana na moi ba justement oyo ndeko akenda eloko moko te ekomi tango na kozonga papa nde faso wa masanga papa pasa nyonso tu na ndenge ndeko oyo azonga oyo alingi kobala papa benga mwana mwasi abi ma fille
na lingi na décevoir yote mais naza sûreté na dibala oyo na kosepela mingi ozela to ozelisa likambo oyo o te papa yo lingi mobali nanga te po nini nga pe age ezopusana na siti mpe bakelasi ebongo nabala te mpo na nini papa yo ozomona te epuis nazokenda nga na poto epuis boye papa alobi nyonso to wana moye te mwasi andimi kaka akende lelo oyo akoma mpe awa ndeko molingami ndenge kaka nauti koloba na kokota na badetail mingi te mpo ezali bavie ya bato lelo oyo après kobota deja otali mama akoma conseillère yenda akoma kopesa batoli na bato yenda akoma kopesa toli na ba jeune fille na bato mosusu ayi boyoka makambo papa na bino azali koloba boyoka soki papa lobi kobala te zela can you imagine lelo oyo ya solo bazali koloba na biso awa tozali komona makambo ezali koleka awa mwasi na kati na dibala amonaka ata inkate na kati na ndako mwasi ayebi salaire ya mobali te mwasi ayebi compte ya mobali te mwasi ayebi te mbula nini oyo papa ta asomata lipa ya pamba ndenge tozongaka na mosala boye osomata lipa moko otia yango na mwa sachet oye nango na ndako mwasi amona ata inkate ya mobali mwasi meme na kati na anniversaire atikala komona te cadeau mobali aye alobi oh ma chérie tala na ye na mwa cadeau awa namoni eza anniversaire no kamata mwasi atikali komona ata biloko wana tata moke kimbundi oyo tobengaka kimbundi alingala balobaka oyo basombaka kaka boye mpo mokolo mosusu osepeli kaka osomba abi namona nano tata mokolo moko namona nano te ndeko molingami eloko kaka nga namona na kati na ndako oyo français nde namona français milai nde namona me oyo etikali natikala komona biloko mosusu te lelo akoma kopesa bato conseil ndeko molingami ntango oyo ezali ntango na biso ntango oyo ezali ntango ya kososola nayebi ke mbongo na biso esili kokoka me nalingi natikela yo mwa pense oyo mwa moke oyeba kokanisa ntango nyonso tu mpo na baoyo babali nano te luka elongi na nzambe oyo ya nzambe soki ezali yayi ya koyeba kodesevoir yo te me soki yo olandi nzoto nde nzoto ekodesevoir yo po mingi babala mpo aza na nzoto kitoko aza boye lelo oyo bakoma kosofrir yango wana ndeko na nyonso oyo okoki kosala na kati na libala to soki olingi obala luka elongi na nzambe kokota likota te kobalela te ndenge balobaka me mpona bandeko oyo basi basila kokota oyo makambo bakomi komona nde lelo nde baye kodécouvrir ke soki nayokelaki bato mpona bango solution eza kaka moko ndeko luka elongi na nzambe luka basali na nzambe comme ça bayeba kosalisa yo mpe na kati na likambo oyo mpo ete kimia eya kozonga na kati ya bomoi mpo moto oyo abongolaka motema moto oyo abongolaka mitema eza bobele nzambe au travers ya losambo nzambe aza capable ya kosimba motema ya moto mpe ya kobongola yango ya kopesa ye régénérescence ya sika ya korestaurer ye nzambe nakoki kosala yango me akosalaka yango après na yo kokota ya solo na mabondeli oyo ya un pied dedans un pied dehors te ndeko mabondeli oyo ya solo nzambe ayeba kopambola yo nzambe ayeba kopambola biso oyo toyokilisi mateya oyo